Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Eza famille nde omoni biso wana tanda touti mosika na basere na kalunga na sere na nga ekoki okende koki kozonga me biso mpe tosenga bino boyede biso Ah, ah, bino Bosungaka moko biso. bomiyeda soki ne tovandi botika koyelaka biso bapo place boza nasukisa mayele na bino nabengisi mama kalunga le 6 mai na Hey, je pense pas aya. Hey, aya te moko. Yo ozoloba yo oyebi esika ngai na ye tobanda. Aya te. Obanda moto abongo yo yo oboyaki na émission poil obi omonaka tour Eiffel. Tala yo chaussure combien? 40 41. Ah bon, ekoka ngai. Bowela ngai nani ekoka nga. Oyaya. Ekoka ngai yo. Okowela te na lidodo. Naza mpenza lidodo mpenza. Lidodo esali. Mpenza lidodo. Lidodo esali nini ma chérie? Mpenza lidodo makambo nyonso. Oya yododa yo. Oya kododa yo. Ese sika napesi na nana. Bawario à l'attaque, bawario babinaka bakotondisa showbiz nazoyeba te bazokosa to ya Baoya mpenza. Nga nasolola na ndeko na nga Black, nasolola na sere na nga Bekam. Soki olandi bomona na kati eloko ya malongo eza nango te. Moto abomela motu motu na kati aza te. Ozo comprendre? Donc il veut dire que la mosusu ezaka mwa badistance moko ya mike epesami parce que oyo ayoki mingi, oyo mpe ayoki mingi, mais en soi Soki Gomez alobaki. Alobi nini mwana yango? Alobi alima na Madilu, aza ex ya Madilu. Ye aza na bapreuve azalaki. Abi yo kobota ngai fete na fete na 50 ans oza mokolo. Mais mokolo bongo mokolo eza mabe te bongo nga naza age. Oyebi Gomez akosolaka. Baza baleki na biso. Oyebi abe na kosimba. Te na théâtre nde nsima nde nano natali te mais azalaka semo epa phénomène esobi mais na théâtre tala ndenge biso ndenge mabe te baza baleki na biso. Est ce que yo oza sûr que sere na ngai Jolie Kalunga akotinda fanatique nafinga nga leki na ye? Est ce que ngai nde navandi bona kotinda fanatique na nga kende ofinga Ursule to sere na ngai Jolie Kalunga? Nakosala yango te. Fanatique aza moto bagéraka ye te. Bino nyonso boyebi makambo banzoi awa na maison mère. Edaye moto afingi Wera boye banzoi babeti ye. Est ce que vie aa na temps otinda banzoi? Ali na kofinga tali. Oza bi osala spectacle le 6 hein? Tosala na yo. Si. Bosala mibale. Mibale. Ayi kosala nyonso ayi kuna kuna bale nga Fivette na monene est-ce que Nakobina. Fivette abina. Alatisa mpe président nde akobina mokolo ya le 6 wana ye bameka. Bien. Ozomba koleka tani. Tani oyo eza mabe. Sibolita ibi tokoti oyo ekomela Ndenge nini FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nada makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Mais ça va? Très bien habillé. Normal, En relax. classe. Toi dimanche. Ah, relax, ça va bien et puis. Toi dimanche. Otina na leke tu. Abengisi yo. Te bon, nga mokutu nabengi ye te mana oteba voyage. Nabika Machon eleki bien. Toko makasi. Na profite kutu donc napesa madame Rosie bambote ebele. Madame Kinsheko nani? Rosie. Donc grâce à ye nde nakendaki Kinsheko Comedy Club. Ah, Tania. Etokende. Rosia Bouquet, toya na Rosia. Rosia, ok. Tozalai na je salue Prisca depuis la Côte d'Ivoire. Je salue Redouane BH. Donc, Madame Rosie, vraiment, je profite pour cette occasion pour toute l'équipe de Kinsheko vous dire merci. C'était trop bien. L'accueil, makambo tout ya business esalo bien. Te prochainement. Prochainement totoki ekolozi. Tala. Bato baozwa kuna makasi. Eleka bien. Ali bien makambo tout. Kuna nalinga komelo oyelanga mbisi oyelanga Bitolo. Bitolo na ndakala. Esanga ko président. Okokende oluka o mabe nasala mabuyo olobi lundi lobi ye. Moko kaka. Pesi nga nasala o mpenza. Ferre ngo eza continue. Le premier mai. C'est là partout na nord. Eza ntina nord. Eza partout. Soyez les bienvenus. Alongola kombongo. Eza na mboka. Nakoma rêve. S'il te plaît. Ramène-moi s'il te plaît. Ok, c'est bon. Leke leke. Oui, président. Oui, alesenga tozali programme azokende Lubumbashi te yabi leke chu zela kaka nde abengi ngai esali nini yango Abenga leki nanga. Soki esali nini bapakatana nani nakoza kopakatana nani Kopakatana nani opanzi nasaka marie te kopakata bongo kopakata eza nini kopakataka kaka kopakataka kaka kopakata. Ozokonoka ne ngambe okonoka ne ngambe namoni Ekape bana bango. Ngambe mpe na asi na akobandela ata lelo ndeko na asi. Yo namona boza na Dania, boza na petit na Baresi. Yo ya biso yando ya Nokia. Leke tu lobi boya ozomona te okoma lobi na aéroport boya. Mais vola Air France yo voyageaka te papa yo kotuna esi eloko wana ovoyage kala. Asalaki yo sino nasalaki yo kelobi naza elongo Aya moto moko aza na Belgique atuninga est ce que nye sport ya événement? Ivete Kalombo ye uta baka oya mana mwana mpo bamonaka priere priere akoma lobi. Ye mpe akoma star. Moeta mbo yao. Tala oyo chosa combien? 40 41. Ah bon, Ekoka ngai. Owela ngai nani? Ekoka nga. Oyaya. Ekoka ngai yo. Wana te naza mpenza lidodo mpenza. Lidodo esali. Mpenza lidodo. Lidodo esali nini, ma chérie? Mpenza lidodo makambo nyonso. Oya kododa yo. Oya kododa yo. Oyo bafille oza bacourageuse. Courageuse. Eloni esilaka te. Lidodo nini? Lidodo nini? Namosa biloko nyonso. Ah, todécouvrira makambo chaque fois so oyoki kaka likambo ebimi chaque fois so. Ntango biso omelo mwa malili. Nyonso toza na problème te. Nyonso nyo. Na niveau na normal kaka, mais eza nango problème te. Tona bawiski, tona bawit Babe champagne. osala nini lelo? So tosisi awa mesata le club ko président. Obanda na spectacle. Esika te. Mais président. Wana ti badimanche mona fana na banzela bamai melo wana na événement moyena bouge eza omona lobi nde toningisa ye te botali te. Ah, moko moninga na aigle te danse. Ah, namonaki, si, namonaki. Fale azoseka. Eloko ya sika napesi. Bien na yo mpoza naturel. Danse sika napesi na Asma balobi na te. Bawario à l'attaque, bawario babinaka bakotondisa showbiz nazoba te bazokosa to ya Eh, bawario bazala ebele. Baoya mpenza. Te na sentir babedi. Bazaka babakuka. Lobi leke nasala nanga biloko lobi na biso bawario bapartage nga monde entier. Donc na biso babinanga so nini wana etondi te bango te abi bon natala nano à l'attaque wario à l'attaque wa donc ah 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 te lobi ezali te mais vie nanga Fali. Nzambe ayebi pourquoi azotombola ye. Yaya moko alingaka leki ne tanya nazokota kaka mbala moko babandi koyemba ngai. Oh, eza Bolingo bien. nini te mais ye eza oh mais tuna baninga no tokutana na bango wana yaya na nga. Na nini wana? Yaya na nga dika donc ya wana eloko mona aloba na bitiki mosusu tovanda omona Congo ekomi Congo warrior. Ah. Baza partout moko na Congo biso. warrior lisusu. Ah ti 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 ti. C'est pas facile. Bongo nde ezalaka. Te mais esala nga plaisir nabengisi mpe yaya abi na nga soki aza akozala wana do le 6 mai Esima ngo eza likambo ako biso tokotaka liboso kota bakonzi yango ezwa ako na komanda na ye naka pembe pembe na kolata nataka oyo ezali bongo nani nando bakuni nani olingaka esaka ke to retournango oretourne showbiz ok to retournango eza mpenza bien bato mosusu bauta babraza conférence de presse eza aleke tu omoni Mercredi, non? Mais là, donc, Mercredi oyo? mais oui, eza 9h. Na sa place wana boye, place boya direct. ah na nini ya le panier Bobenga ba chroniqueur, ba ndeko na bino mosusu baya. opesaka kanga nosa liste Te liste te eza cordial. coupage te mpona coupage Coupage mpe eza te. Félix Wazekwa Ngala tiko Wazekwa alingi nga na bokosi. apesa ye coupage biso nde tokenda ya fa Opesa te eloko moko moke. Ata ya babebe, mpona honneur. mpona yo mpona valeur ya showbiz Etambe yo omelani te. Engambe Castel ezali. po président Eza mpe Castel. nini à l'attaque à l'attaque à l'attaque à l'attaque Warrior. à l'attaque Warrior. à l'attaque Warrior. à l'attaque Nayebisi babi magenia to paolo to masanga toloke bazwa po wana basala eza meni eleke tuta tuna yanga ku mwana mayele wana ezalaki mwana zoba to azala bomonaka bo asaleli nga misili biloko tosali toyosoma heure ni 8 heures 8 heures, ntango 8 heures te. Yo tosona heure nini? mbisi wana eleki tema monene biloko esalinga na somo Obi daya Bruxelles pa président Asolo Kasongolunda Lutumba Oh fuzo orange wana nayebisa yo jour naya Bruxelles bakotika nga j'espère que président tina moto azwa nga ko ya monene Jonathan azwa otika moto azwa nga nakoma na Bruxelles parce que azali na gare du midi midi gare du midi na Bruxelles président Garde du midi. Garde du midi, nazwi président. Garde du midi. Garde du midi. Non, non. Garde du midi. Garde du midi. Yoka nini alobaka kanga te. Ayoka ndenge nakangaka aloba na ye. Garde du midi. Garde du midi. Garde du midi. Voilà. Président ayambaka bien na ndako vraiment chichi. Ayambaka bien na ndako ngape amela. Barezi, on boit ici. Président yambanga mpe na ndako engambe na Bruxelles akotisanga na ndako nabisanga biloko baketch baavance bamapapa ti sikoyo naza mokasi mopesanga ti lelo ezali ongalionachokola ti lelo ezali atango mpe na baémission nasala yango nyonso esalaka bien nyonso apesa ngai lui d'abord c'est mon vieux hein. À part théâtre soki nazali mabe na théâtre atelemela ngai Eh, yo olongoli video pourquoi opakata opakata na nani oza wapi lakisa ye bato tiaka video olala biso bato oza awa ah eke ezongi apakata okufa pauvre. Eh, to Sinclair. Aye, aye. Nga nde manager na ye. Tomela mpenza mpo na likambo Ah, eza yango. nyonso kolia gobi Kolia bango awa. komela. Ah? Gobi komela. Gobi gobi. Abi asma ngaya. Ah, biso kopesa yo nano mangaya te Eh, mpenza. président, ye biso kobanda toloba. Mangaya mpenza, Eh, mangaya yo. eh, nako tobanda kutu. Mangaya. Tima na David banda Mangaya na pesa otika kobanda te. ngai. Koma mangaya yango. Mais mangaya la tuna ozwa ye mo bakende no. Na opesa Yaka, ku, papa ngai papa opesa azoya ku. boye. David Mangaya azoya Azoya, awa. leketshou aza elombe, eh? Naza elombe na gagné mpenza David Mangaya. Mais Papa aza pasa ya Mais peut-être eloko moko aza bien ayamba na ndako na ye tovanda tolia tomela tosala basadiki apesanga kopesa sadiki lui c'est mon vieux so nasali erreur na théâtre ngambe atelemela ngai soki ogap leketshou boma leketshou boma leketshou boma lui c'est moi c'est mon vieux mais président babi nde faut changer babi mamisa makalunga esila ekala yo olamusi yango lisusu ozoboya makalunga c'est ta sœur C'est ta sœur, non? Mpona osala bongo. esala bien Soki te na remarke bino bato bolingaka botya biso na ba- te yo batuni yo yo batuni yo président Tani, Oh. omoni ya? nga na oyata nde biso nga natala biloko batuni yo Moi, Tani, ya biso tokoloba ndenge toza bato ala mo ozala oleki na émission oyo batuni yo olobi normal mais bajournaliste bazo insiste bazo insiste bazotindo kaka oloba mabe toza bato Sikoyo, bino no bolingi bokela biso charge. Te, bino mpe heure moko boevitaka boyebi bino déjà boyokuta biso tozalaka ensemble Otokuta bino kana makambo na bino. te boyo malgré na baproblème na biso mais babi le linge sale se lave en famille boyokuta biso na makambo na biso mais bino boye kotia lisusu polémique donc so boye koyamba nga na émission il faut boyaka na nkombo ya sila boya na nkombo ya ursile boya na nini po biso mpe toya ba être humain le mosu okozala likambo so bolekisa mais esprit moko oyaki na Otala biso wana makalunga. asali émission quand Oto osala émission dernièrement, abi makambo polémique elingi yango lisusu te. biso tolingi yango te Yekoli yo te. Ah, mama. Aye tobi na makambo biso polémique. toza libota touti mosika na ba Ah. biso toza famille nde omoni biso wana tanga touti mosika na basere na kalunga asere na nga ekoki okende koyo kozonga me biso mpe tosenga bino boyede biso Ah, ah, bino Bosungaka moko biso. bomiyeda ne soki o. tovandi botika koyelaka biso bakombo Etambe. Eh, engambe. Tindelaka dado etambe donc etani Ah. bosungaka biso mpe boyembi biso na baplateau bolingaka te kaka tozozokisa mitema bafanatike na biso balingaka biso bazosepela te bamona biso te na bino nde baguerre. vraiment botika makambo nyonso ezoleka surtout yo makalunga c'est ta sœur ekendaki ezongaki emataki quelque soit tout ça lelo oyo tomoni makalunga aleki na émission elle a tellement bien parlé alingi neti mapolemiki te aloyo otala bino na bapoto na bino otindelanga mpe natala yango ye eza déjà motu aza moto aza moto ya polémique te mais yo moto okotisaki na Non, polémique biso ntango yo moto okotisaki ye Yoka na ntango. as Biso ntango okotisa makalunga makalunga akoma akoma na suka likambo yango as biso ntango tobima ata na tobima na polémique te mais yango nayebi biso des fois toyaka na baplateau na bino ntango neti ovandi boye toye na plateau aleke azotuka yo kaka mpo obimisa makambo mpo lobi bato bapakata yo finga moto te Eh, nga na yamba yo. utaka biso wapi Yo finga tomitunaka moto te président comprend ici il y a pas de courant yango na Ah, mwa pas de souci, y a pas de souci. Y a la chaleur, mais c'est pas grave. Tania. donc aza na problème te na na groupe na na nyonso ayeke cu bino mpe bosunga biso. mokuba na Mais mokanzu epa tania tozali kuna courrier ke tovandaki ya tozeli yango asomba nde groupe oyo anela bamoyen na ye mais bon nayebi te Eh, leke. asala bongo surtout yo leke ntina osenga eloko moko bosunga biso bandeko na bino bosunga biso tozala uni toza topanzanaka te parce que sikoyo osalemaka eloko na bomi sikoyo mpo bino nyonso place boza nasukisa mayele na bino nabengisi mama kalunga le 6 mai na Hey, je pense pas aya Hey, aya te moko nyonso ayetinga mbe yo ozoloba yo oyebi esika ngai na ye tobanda aya te obanda moto abongo yo yo oboyaki na émission poil obi omonaka tour eiffel nabi yeketu omoni yo na osenga bino eloko moko naotemisa tani yo ozala ete bosungaka biso biso toza bandeko touti mosika wana mati oyo tolongoli no makambo ya théâtre makambo ya nini seini mama lokola mama abotinga à part ça aza grande sœur tokoki kokota na baclashe mais toza famille bino mpe bosunga biso so toye na baplateau na bino kotika kotuna kaka baquestion ekopesanga kanda naza mutu ti sole mosusu nalalaki bien te. video nga sela ye na poto. Mais bon filmer awa te video ndenge. Amona alali bien te. Président aloba makambo important nanu. Ntina biso toloba malamu te, moi nti bafanatike mpe bazosepela te okutana na bamama na nzela anse wana eza famille na eza libota, ekoki kokende kozonga. Toyebi respect mutuel ya babantu, oyo aza yaya, oyo aza leki, ozomona. Mais nasengi bino, surtout Leketu, yo, mpo bato ebele bayebi ke mission na yo etomboli polémique mpe makasi na makambo batata. Ozali na baproblème. Baproblème eza place, bato bafami, baproblème ezangaka te, mais osunga biso tozala bien, totikala famille. Ozali avis na yo ndeti na makambo ozoyeba sikoyo entre tomoni Chikoni Gomez na ye so Gomez oyo lelo bakofinga, lelo bakoki basalelaki sila textile, toyebi te bakanda ngo nde kotambola na bango bostafa mingi, toyebi te problème. Est ce que baza mpe temps exi tosila bende babenga oyo likambo eza boye, eza boye, eza boye? Neti Fatu Miracle azala so na réseau sociaux, bakombo ekoma obima mpo kaka Babimisi kombo na ye. Oui, babimisi azokende makambo moko koloba te mpona respect na ye, aza déjà ya na nga susu, tu vois. Ebimisi. Esala mabe. Abimi na réfléchi na makambo. Toyebi Fatu Miracle azalaki madame, asimba ada mbongo, afutela bango ba business class. Azalaki to aza? Aza madame ti lelo. Fatu Miracle akabaka na ye siko, nayebi te est-ce si na sila da babetela makambo awelelaka. Mais bango leke tu nalakisa bino bacapture, omonaka ntango tozalaka na réunion ya Emono Vivant, omona likolo sila azali, sila azali leke tu. Moi biso nyonso nde toza bo tout à l'heure bo toloba na mamba sere na nga joli, tokozala na biso na famille, lobi tobendani, lobi tosali nini, c'est entre les gens. Nga naloba yango ya na bato bayaka kotia bapolémique, eza bato bazo entouré biso. Mais nga nasolola na ndeko na nga Black, nasolola na sere na nga Bekam. Soki olandi, bomona na kati eloko ya malongo eza nango te. Moto abomela mutu mutu na kati aza te, ozo comprendre? Donc il veut dire que la mosusu ezaka mwa badistance moko ya mike epesami, parce que oyo ayoki mingi, oyo mpe ayoki mingi. Mais en soi, so bakutani bana bango famille, navandi moi nde navandi boye, Sonia Evoloko asombi billet na ye longwa Bruxelles. Na kati te, président, juste okutana, azali na panel na tokutaka conférence ya Mike Kalambai, tobima boye pa tokutana na Sonia. Bato so tomonana po tozomonana te, apaka nde azosala bateatre na kina, amona biso, ayamba biso na Tania na mbongo toyaki nango, bapesaka biso todepense, aboya, alisa biso ntaba, alisa biso makambo nyonso. Tomelisa biso. Sonia. Asombi billet mpo aya kosoutenir ngai. Les 6. Alesi me na showbiz avant kuna ya nasalaki kutu blague na biso ya ndene nana babagage supplémentaire mofuna so bapesanga mbongo na boloko ya bablague, abenga naki na garde odi epa na ye, apesinga 200 euro, natiaki yango kuna basnap nanga. Donc asombi billet mpo asoutenir nga ndeko na ye. Omoni spectacle na ngai liboso nasala, nazoyi biso Ursile amemelanga so 3 ministres na badéputé, sila même ma ayelanga bato mpo omonaka eleketu. Tokozala na bapoma mike, mais bana na biso nde bazoya sika, bakoki kokota makambo ya bamikolo te, parce que biso tobandi mosika. Toza na ye mosusu nde omona na basante oyo eza te mwa 100 fois eza lelo ezalaki te. Donc lelo motu moko te, bana mwa mike bakoya lelo te, baya kopanza biso, baya koloba nini boye. Toza famille, donc nde eza wana biso moko tozalaka kala mingi. Tozomona président Sai azoya mpona installation ya makambo ya bino, bokozala bokomona Sila, Ursile baza bamembre Emono Vivant résident na Kinshasa. Bomona bango na ndenge odiwa tokoya. Gomez alobaki. Alobi nini mwana yango? Alobi alima na Madilu. Ye aza na bapreuve, azalaki. Abi yo kobota ngai, fete na fete na 50 ans, oza mokolo. Mais mokolo bongo, mokolo eza mabe te, bongo nga naza age. Oyebi Gomez akosolaka. Baza baleki na biso. Oyebi mpe na kosimba. Te, na théâtre nde nsima nde nana natali te, mais azalaka semo epa phénomène ezobi. Mais na théâtre ndenge biso ndenge mabe te, baza baleki na biso kaka. Toyebi milimo nini ezozwa bango te, même biso moko mona kipe ezwi yo mpe kaka ozomona. Mais eloko eza important, totiaka na se. Ngai nayebisi bino nini yango. So nayebi te, président, yo loba na kogérer bafan na kosala makambo, est ce que fan bagéraka ye te? Parce que bamokondane. Fanatique kogérer eza, fanatique kogérer eza difficile. Yo oza petit na nga, désolé nabengo wana na télévision, namoni otindela nga video moko boye, bato ebele batindela nga video, garçon moko so natuni bato eza nani, mpo nga afana tala na tuno afingi yo na boye, otala yango eya na TikTok, babe afingi bamama na biso, afingi bato ebele. Mais natali yango te, nayoki ka epa bato neti ye bola mosu aza fanatique ya motentele. Est ce que yo oza sûr ke sere na nga Joli Kalunga kotinda fanatique nafinga nga leki na ye? Est ce que nga nde navandi bona kotinda fanatique na nga kende ofinga Ursile to sere na nga Joli Kalunga? Nakosala yango te. Fanatique aza moto bagéraka ye te. Bino nyonso boyebi makambo banzoi awa na maison mère. Edaye moto afingi Wera bo banzoi babeti ye. Est ce que vieux aa na temps otinda banzoi? Ezaka fanatique ye moko amoni ke oyo asimbi leader na nga na ye. Yo oyebi nzoka spiritas banyata nzoka bagénérique. Aperdra ata lelo sikoyo okomi koloba o wata wata, mais lelo nzoka osali un mois na poto. Ozomona oke pema na yo lèvre ekomi rose. Fanatique aa moto, fanatique aa moto agéré te aleke. Na makambo nyonso koloba neti nini, président? Bon, ngai nakoloba biso tu toa faillible. Nga mpe nasalaka baerreur, nazosala baerreur, naza motu. Mais bino, nasengi bino na ebandela, bosunga biso mpe leke, surtout na baanalyse. Bosunga biso, bozalaka te so moto epeli, bovandisi bato ya minoko minoko. Benga Fivete ko aza mosika. Nabenga ya. Omona ozwi leki na nga nene, akoloba ebele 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 ebele. Abalaki abali, abenga te napesa contribution. Yesu azolanda Gabi, etali ye. Sa théâtre toleka. Ebeba. Joy Mola. Joy Mola akobani na David Beckham. Ezali na Patrick. Patrick Beckham. Des musiciens Fabregas alongwa. Élève du maître. Lei. Ezali Lei. Oh, Patrick Beckham nayebi ye. Joel Mola nde, ah ok. Ye oyo bako bakumisaka mingi Joel Mola. Patrick Beckham yango te. Okoki na Joel Mola na ye. Camarade, cameraman ya dada. Oh, Patrick Beckham, Patrick Beckham so ngai ayebi ye na epa mvwama. Nga nayebi ye pafe nanga tondolo wana mwana mai mato banene kala na bamiyake. Azalaka pa mvwama? Mais oui, auti pa la poste. Ah, ok. Azalaka bamiyake? Bien sûr. Ndenge miyake yango? Azali ali fumu mbono. Unani? Mbono fumu. Eh, les six ezwa nzambe bilamba. Dans les six. Boyelanga mpe bilamba mpona ya papa nani o. Joy Mola na showbiz. Il y aura du boom. Donc, boya koseka. Entrez. Bébé, ça va? Bébé no fube d'aye. Bébé no fube d'aye. Ah, président. Maman Gucci. Bonsoir. Président. En français. Bébé na o. Notre émission n'est pas confondue dans l'heure. Appel. Ah? Émission ezoteleka. Si Yo mona te bébé na luko. Mona tina kuna s'il te plaît bébé. Soki obengaki olobi yango. Eh. Ebi kitoko. Ebi na yango. Te ebimi bien. Ebi bien. Soki kitoko. Eh, moi esengi kokoka ba ndako. Ozomona ndako. C'est toi enfant. Hein? Omi kitoko, se kitoko. Nini awa, ande namoni ewumela te. Nde obendela ngo mpe, obenda ngo mpe nsima bongo. Obenda makasi. Émission ya nene, kolia bafingi nene. Wani? Bakokolela bakotela bango. Lokola lobi. Oya émission, hein? Nino ngo okofilme bakokota mingongo ya bato. Kitoko. Kotaka nyonso, toloba mama nyonso. Eloko ekangami. Ah Joël. Okotela mama biso makambo mosusu tokoma boya okolobaki. Eh. Omoni Fivete Mayamba. Fivete Mayamba. Tosala émission mpenza. Kamera ebopela. Kamera eboyi. Joël, oloba motu kaka koloba. Namoni yango te. Abakoti même caméra cachée. Barcelone esali bien, wow. Akei, eh? Ake pema na ye. Ake lelo. Akomi lelo France. Fivete oza wa? Olati boye na olanda. Mwa mapela. Biloko olati. Ebaki programme oyo. Ebe programme oyo te, aza invité spécial. Nazalaki ya pembeni awa. Spécial nano. Nayebi otunisa te. Mama Gucci. Eke ezongi. Basakeli imela. Mama bango mama. Kotokana eza. Kotokana. Kopakata. Kopakata. Tosala shisha ko. Maman alambeli opondu alimbondo, mama babakisa pondu alimbondo. Barka pa kena. Kena barka. Basala théâtre. Nsima na ngai. After ya bakisa. Eh, mais fivete émission osali na lekecu wana likambo nini ezobina siki bombe ka osi bolo tebi kokozina siki bombe abi aza na bambongo nde aza na mapangu mituka ama mambongo ezalaka te aso oza mbongo fo ovanda na ndako yo ozi mbongo yo oloba ofinga bato ndeni so ozwi mbongo ovanda na ndako okanga maboko tombwa makolo tinda bana misala basala tanya yo oza mbongo yo mpe olinga butiki ya yo avanda finga bato. Seigneur esila manze bazoluka motu nde ou quoi? Ekita mpe te nini nde bokita omoni mabe ya youtube nini bato baremarka ke tala yala mosusu baboma na bango relation na nyonso kaka po akota mbongo oyeba eloko wana abi nakofinga etali osala spectacle le 6 tosala nayo aye kosala nyonso kuna kuna bale nga fivete na monene alakisa mpe président nde akobina mokolo ya le 6 wana bameka bameka poto ebouge surtout tokokita ya poto ata washington wana washington lakisa mpenza nde ezala balele sise balele sise amelaki na président te pipesa volontaire intelo nazali oza oza na bale te koza mona alia fo amona nasepelisa ye pivete président bia mwana po asala azosala kasi. Biso bafivete baleketu babaresi bajournaliste bongotia biso mosika. Liboso ya VIP, liboso eza ya VIP ya 50 dollars. Bongo biso biso engape madesu. Bon, VIP eza combien? Bongo normal 20 dollars. Lesi VIP eza yango 50 po bajournaliste bozwaka po soutenir artiste moko mpe bo 50 bofuti esali de presse otelema. Tobala VIP, tosomi bachampagne biso bwa tokota. Soutenons-nous. Banda kimia, banda kimia. Normal kaka, normal, normal kaka nasala elongo extravaganza, normal kaka. Il faut soutenir quand même. Ezalaka te bametre kiti ezala na maison. Bametre kiti sur scène. Osomba billet. Atani. Bato bauta bapoto banini bazoya asombi billet ya poto ayemola asombi billet ya poto asombi su billet ya nini basonia baye Kems Dikima azokoma ave nanga de gloire ntsai nde pesi mwa compte mais vraiment bato bazoya en plus bakonzi bakozala général John I, Olga Kabelo akoma les trois les deux Olga azoya les trois. Putain, il faut kozwa baplante. Fivette obwaka Olga te, obwaka Olga. Ah, ok, bosolola okoma le 3. Kabelo asoutenir petit na ngai Mimi Kiteba, petit na ngai Mimi Kiteba na États-Unis. Nzambe apambola wana geste famille Kiteba mobimba, maître Kas, mon ami Levi Kiteba na Turquie. Mapambo Olga Kabelo vraiment geste ça m'a touché. Nzambe azala na yo le 3 tozala no awa na, na Kinshasa. Donc bato tout ba soutenir donc rendez-vous eza le 6. Donc euh, ba plus ba fanatique oyo tout bobetisama mwa mitu tout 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 botutisamaki. Totya na se milimo ezala apaisé. Moto eleka bien c'est la famille. Tolanda bango te bango bapelisaka moto. Topelisa te so moto yango eza kopela. Biso tovanda na tobenga toya na makambo na bango. So boye nango topesi totie pene essence. Topelisi yango pene ezo toko essence ebomama. Tovandaki ya Gomez ayo biso biso makambo. Aza mwa moke. Nga aza mokolo ya Gomez. Ah n'importe quoi. Nga Gomez. N'importe quoi. Bona bote ba bakola nga linga mokolo pona tinda pona fingo be pona yaya. Yaya finga aleki. Aleki toza na droit ya respecter mikolo. C'est très important. C'est vraiment important. Bolimbisa. Komela boye eza combien? Esinga boye nayoka ngo amia. Omoni fivete. Bauti tshonga siko tomboka nde boye. Nga depuis na na kin na otala te. Ouais, bauti nga depuis na na kin ba media eza te. Ah, tolandi kaka mpose eh, mwa makemba par rapport ya dimanche kaka mwa biloko ebele ebele te mais par rapport ya président na nga Hans Luzolo yango Président, je vais me grignoter alors. Déjà, c'est bon. Tania, venez, Fivette, Engambe, venez. Venez grignoter. Ngolo. Ngolo. Ya fraîche. Eza basombi ya kitoko mpenza te. Oservi président. Il va te servir président. Président, c'est sert toi. C'est servi. Vous allez président, c'est servi à l'honneur. Eza problème te non non c'est mal. Malembe. Esila déjà. Ah, pesa ngai ici. C'est quoi Esila déjà. Eh, arrête de la caméra. Tania, alengelaka na Tania. Na be Tania, alengelaka na ndako nde babiloko balia pona. Lelo tubatyango maposo na kati. Eh, mwana. Ozosanga ba retour à Bruxelles kaka tuni na. Okokenda Tania mbalo ya. Eh, nakata. Buka. Aleki. Eh, boy lambango eh. Ya na gant. Na gant. Obundeli. Eloko ya boxe ya boxe ya boxe. Obona yango ekota boye. Ozwika moke bongo. Nga alia ndambu ndambu. Buka nano ndambu. Te nyonso wana te. Kata awa na kati oyo. Akangami kangami. Awa awa awa. Iveto wapi? Ah, soso. Okoki boye nde. Nazonga lisusu. Nde bokolia bokoyeba bozolia nde mpo na ngai. Oyoki deja. Légumes. Oh, légumes verts, s'il te plaît. Légumes verts. D'accord. Yo moto osala Biloko biloko. nasala biloko. Ah, nakanisi susu toliaka na 6 heures. Na village pan. Ah, boliaka gobi gobi. Tya nanu kaka koloba. Bapekisa yo. Tya kuna. Ya meka na meka na eleki. Leki eza ya 5 kilo te. Asa mama na kanisa ba Gladys. Naoza posa ona mona de esili. Leki kati na kanda mwana mwana mpena. Tolinga ngolo mingi. Parce que ya fresh ya somo te. Mwa ya mboka penza. Ya mboka. Eh bien foutu dans le Jolie biloko eza kobanga te. Genovie. Nakoma kitoko te asombi. Kozosomba na gambela te. Obosana ya fourchette moko. Mibale. Eh, t'es aussi bébé, te. Eh, mabe na nalia pepe mingi. Oh, oh, la passe. Passe. Hein? Pourquoi tu peux kuna problème te? Eh, zela na ya président. Nous sommes chez les TV, hein. Mm -hmm. Les Ah, Roulia, komelela nango rendez-vous. Te yoka te na na simi na ba Mutu. Oyo. Eh, na ikuka na classe. Israël, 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 Israël. Place nini esili te? Badi video yako. Alobi ekomaka mama, asutukaka mama aza na mboka. Bon appétit, président. Merci, merci pareil. Original action olamba. Okolanda. Six. Sika na pisa. Tu as mis légumes bien. Otyaki mpe volonté oyeba parce que l'époque biloko moko yango koko yango oloko. Tuna kolamba na famille. Ozomba koleka tani. Tani oyo tia mabe te. Naomela te na olamba. Tomoni président. Ah, président. Eh, Fidel. Moi, président Ange. Ali na problème te. Mamutu chérie. Mamu kitoko. Maboko ya makambo nyonso. Kan, kan, Maboko ya makambo nyonso. Bonne bonne. abola makambo kan. Maboko ya mpenza. Molamba alia na tablier. Mwana kosala. Kozala makolo. Mbisi kitoko Selon bien. oyebi mbisi mpe kota munga mpe ezala gubo etesami. En plus mbisi eza ya minene. Osonga village bana ya ndako bakoliaka. Chamadesu. Esili. Na cuisse. Na cuisse bayita. Rose Lwemba. Ah, ah, Shabani. Yango mpe natuni bien na précise. Yati légume eza? Eza. Madame yango bien na sepe mama. Merci. Oyo bituma. Po abenga yango seluka. Seluka. Mbisa seluka. Nini seluka naza legume. Oliaki na ndako? Alors wana amipesa bakosi. Naolia na bakosi epai. Ina kwa matanya. Nakoma na bafasi nyonso na ofinga Ah, la vie de l'homme. Oza entre nous. Belle fille amoureuse. Alingaka bolingo makasi. Alinga yo. Osanga na bolingo. Alingaka bolingo makasi. Ah, azu bolingo ya sérieux. Avandaka. Mais aza nde vide. Papa aza bien. Papa aza bien. Mais ça, azwi moto président alingaka. Théâtre ya Fivette. Fivette aza comédien te. Non, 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 comédien te. Ay, libandi wana. Libandi. Suka. Wana mboka nini? Nasala émission en français, toso ya ralil. Suka na ngai, na boyi na ngai. Nasala émission. Aleka mpe pana o. Aleka kati na Paris chez moi. Za na Saint-Denis. Ex Fivette. Basala kaka. Bapakata na esili. Bazoluka homme sérieux. So homme sérieux amonani. Fidèle. Oyi ba genre ibali sali te mbeli kwa ba yo fait dans la réussite na vie. Oyebi kobatela basi te kobatela mère na biso. Otali na kosi. Otya tani ya témoin tovanda ne quartier moko. Oui, président. Otya tani ya témoin tovanda ne quartier moko. Nayebi yo bien o. Nayebi yo mpenza. Na ndeni. Azoyaki lemba. Nalemba ndokoso bati otapa kote. Aoya lemba te. Yolo. Yolo. Kasa mpe lemba, sera lemba, sera lemba te. Ah, lemba président Caleb. Quand tu as tournage. Président Caleb. Tournage. Olie, otina nzala mpenza. Botomela te. Depuis ezali. Eza te, eza te. Mais soki babi bainvite nanga te, ndenge bino te ala. Okamwana na collègue. Bilobela likambo na bona baproblème. Te, mpoza kotanga te esili. Tolia. Major. Nayebi président. Aza président. Aza président. Nayebi akota makambo. Te basala avant. Ah, ok. Avant banda théâtre. Ok. Ezalaki avant te. Fivette alobaka na ye so emati. Oliaka aloba. Po motema ezala satisfait. Osani direct babi akota ya ndenge ezolenge ti azobela ezonga pota abuzo yati bokola nga bomba makambo na bino oyo ayiso mosu ya bato bolinga koloba ngo na batv te so bango ba YouTube. Mosu asala so eloko nini nango Fivette abili na kanda osokanga bolingo. Ayi pardon, je suis marié, je suis marié. Abala. Ti lelo. Abala. Bamekolaka esia. Ngambe boni président nani? Lelanga. Président bien, Koko Swag. Ah bien, toujours na mboka Suisse. Ah, bala batara mimi. Oya kotoka. Nakozala ba novembre. Okota kosala pali te. Nakozala. Mais tout à fait nakofeta anniversaire. Oya concert ko? Na arena. Biso tozala wana. Bebisa bitumba bayiba bato ba perruque. Bayiba bato ba perruque yango. Toza na perruque te, kata povo. Nini yango? Na pe nini kata na suki. Meta tenti na pembe. Mais emono vivant bomoko mpe ezali. Oya président Shoga. Oui, ezali. D'abord omonaki bando ye? Bien sûr. Ezali place avanda na banda. Wana. Bondima te bokozonga na yango boswana. Na nde. Oyo silikelaka ya yo. Kozanga problème na ba na ba anse luzolo. Tala sikoyo. Yo boma moto yo mosa ba osinele baninga. Oh, wana wa. Na miso. Ah. Mabe bana. Tofungola ta. Eh. Basolaka ba baninga. Bayebani basi. Basi. Wana. Jino lala na. Na 2 minutes bosola bino. 2 minutes. Nandinga te boza hypocrite te. Bon asi naboyi question yango tanda olia na yo. Lamba. Eh wana ndeko na boza boboma. Ekomosala mabe sikoyo. Oza na raison non mais ba acte ba acte acte ezali acte acte non acte ba acte ozosala acte acte oyisaka kitoko te. Osusu déjà? Osusu otumika bosuka na demis famille na yo bazokufa alikola alobeli fer lobi towana matanga boyebi bozala bino mpe matanga moko mpona bilongi papa moselo ozala nazalaki bapete ntango ezosone Cinquantenaire batika lobi batika wana kofika mongo exposition. Osalanga elembo nzambe nanga. Témoignage nde eza ya bien. Témoignage na oyo babetelanga. Abi komona boye te. Ekolaka te. So bani omoni yo na lati oyo kasi ye moto apesa. Ye eza apesa. Baba toujours olamu na wa. Olamu ekolaka. Balinga zinga zinga kaka. Zinga zinga nde bakantia nanga mingi. Malgré tana ndima esu bolamu nanga te moke. Tozaloba. Ndenge tunasala mwa motion. Tanya. Tanya. Vous êtes sala wana. Na matanga komando moto te naluki bajournaliste bopona nde matanga Ebi bopona mpe matanga batya bacotisation mi bopona matanga batya moyi matanga paa mosolo ata moto atye 300 o 500 o 400 toyoki toyoki te basusu bakoma tina ba 700 moto atye ye moko 700 ça dépend ya jani moselu bovala na ye toyoki komono te osusu oyokaki jana tyaka kotata te oh. Ya solo président. Yo moto ozoloba makambo na yo ozokotisa na point. Nde ya po toyoka kombos. Modero pacha. Gabi abi te. Yoka ndako modero. Wana seki. Nani président Mike? Aza bena na Allemagne. Bosola. Ebonga na toza na Obibanaka. Na bohème. Obibanaka. Na bohème. Obibanaka président. Na bohème. Ah, président Mike. Naswali kala mais tala awa stasi. Okende na banadoti. Okende na banadoti. Ya na yo moke na ye na banadoti motya babiloko komosala Président ça je comprends nga nga so bitambe nga. Bitambe te. Eh tamba koto boli mwana ye papa pamba. Tozali chaque jour. Soki moto asala essaye analyse nga asala analyse président. Moi je suis vrai. Non respecter président nga pas vie na nga. Mais je suis pas complexé comme les autres. Oh ya nga finga moto pona moto. Non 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 non. Moni nga. Dépend ata na biso likambo ye. Obosanaka nga na vie na yo mais olobi makambo comme il faut. Euh, mais non je jure. Ofinga nde te. C'est ça. Oba pe eloko moko eblesse motu te. Parce que soki problème ezali neti bani batumba motu mbeka. Motu nyonso avandaka na kosela baye baye. Bakokotela ye to bango mpe bakotumba ye. Omoni nde ezalaka tani. Nga soki navandi boye mboka momba batelemeleli ngai. Namoni Fivette mpe azwi mandoki atalisi ngai. Nakoloba nini? Eh, yoka te. Yoka te. Bon, Fivette abeta nga mpe deja. Ah. Avant. Bon, après. Avant, après. Que tu franchement, que Dieu te bénisse. Allez bien, nasepeli. Rendez-vous nde nake boye nabungi tokutana les 3. Conférence de presse. Tokutana na conférence de presse les 3. Après rendez-vous tokutana na showbiz le 6. Donc nde nake boye oza ndako ya suka nakota yango. Boyebisa pasteur Mike Kalamba asambela mpo na ngai. Makambo nyonso ekeka kitoko. Kitoko. Donc nalie lituma na mbisi na sepeli. Nake napakata mbangu nake spectacle. Président Hans Luzolo, lui c'est mon vieux, hein. Euh, lemba déjà makambo nyonso tokutani susu awa nalateli vraiment maillot pyjama mpe yango pyjama Tablier. Nini? Babenga yango nini? Tablier. Tablier. Maillot. Tablier. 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 Pardon. Tabita. Tabita. Tabita oyo Tabita. Mpe tomoni président. Namoni. Mobili te. Ah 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 ah. Sibolite. Sibolika. Tata tata sibolika. Ala ma. Sibolite ayibi kokoti. Sibolita ayibi kokoti. Oye komela. Sibolita ayibi kokoti. Oye komela. Ndenge nini nasida mokodo Président, omoni ndako ndenge nini olobi te yo tala télévision libanda bajournaliste to bajournaliste wana kotalaka batani bakotala te bakoti lelo de donc otiaka bango veranda basuka awa babala na batani na babiro kita tana yango kita tana yango mabe kozwa oyo omona saili nango ma chérie mpozolanda président osila Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.